passant comme si tu vas goy, passer à la goy. Nzambe bisinga ko bonga yo za mutu mukila te. Yo ka peyo. Amen. Koza na kimena mukine pas diko zaka mutambongo na banda kuna ba voiture. Na koza locataire. Maintenant na moi si mon alati alliance cité mais modèle alingaka ngako le kabasi alliance. Bana bino pe ba komo kufa mingi kwa ba kombo. Comment moi no boti mama bota abi kombo mwana te pas ko kubengete. Oh retard vite. Donc le bimate. Obi na baro kuna sene to renyaka na vata vat. Obi ba bara ba shia tete kasai na matonge. To mela trop. Ya on a le bela. Tantôt mingi ba sera ba on orchestre wana ou bien ba bina ka ba yemba ka na suku faire poto mona. Mais na vérité ba mona ke sona bango ko kakate salon de mitema bango elingi. Sia oza mangolo wa kebo ba tukutu ba mona na ba ange ba Abraham ba mona ba ange fara ko bonga bango zaki akolela bongo yo mto mona angité ba tini ko bonga kana promesse ya matelo ko information radio o kangi po komisa ngo minene o ko bela wa yo bana nanga soko tali bango ba melaka tite bande bakola ba diata ba maya lobo ba chakula imbwa ndundo ba 500 na lo c'est comment mais même moi na même tu ba prière ba kama muta prière te mabonginde ndenge nini yo ka conseil on a lo ba za clair tala mwana botaki ndoi na oye yeyo asenge ndoi et puis ko lingaka te mo ba soka lingali ya bana ba ya ata ba bana nga mozo ko kondisanga ba tu aboy soka zongi na masolo akala na maboko mbongo ezate ma progresser ezate bolole faut me ba benga nga na batu na zonga 900 nzambe ko moni na tambla kinengo tindeki ba luka mena telenga na Julie Paté wana treli nzambe nyongo nga bali aso bozo ta mikolo na ondi mango medikoli kolo hein oh muninga bali nga vana bala si yo ako George ko camion yo essence to koma mwanda yo ku fanga na madimba na zamba na telenga Seigneur osalanga na bonga motiki nga boye ako ba moi itongo tipo ko saki maladi to bimisaki nzoto na yo te siko zolela na nani sema mutazi sa 3 bikolo na ko mebango 6 na ko luwa ta ba to luwa badama ko ba pola na finale ya Damas na ko mema bango 4 personnes ba termina message zungo si Congo yo moni na yina ko keta pa bandeko mama na kenda pa bandeko mususu be na bima radio yo batuno ba kieselo kwa na leto so sambo ko ta prison oh toye lisusu yango team Papi Abedi TV team Papi Abedi TV yango eye makambo ebele boko mona bo s'abonner na team Papi Abedi TV boko mona ba théâtre solo be mission ba gag ba biloko ndenge na ndenge boko mona yango nulle part kaka na team Papi Abedi TV bande ko na ngai ya poto na bamboka ndenge na ndenge o baza na besoin ya publicité o baza na ba magasin baza na ba fret na bango ba transfert de fonds baza na ba salon de coiffure o no so ba lingi publicité eza eloko mususu te boko yaka na team Papi Abedi TV tala ba numéro o bomoni wana ya wana boko benga ye moko boss de boss team Papi Abedi TV bokuta na boko benga ye bo solola apesa ba prix ya sepenza pona ba publicité na bino merci na bino. Bonjour, bonsoir fidèles internautes, c'est bien moi votre humble présentatrice BM, la surnaturelle de la presse congolaise. Réel plaisir ya koza sous liboso na bino na émission na biso kitoko o to yambeli bino invité au hasard très spécial au bosepelaka na vraiment mingi boko tsaka vraiment banda kuna bino avec plaisir. Il s'agit de pasteur John Toli Apete. Le vraiment pasteur John Toli Apete yamba mi na team Papi Abedi télévision na pasteur John Toko so la bongo beaucoup plus au eza actualité au ko s'est passé ces derniers temps na kati Kishasa, pasteur John et Azawana. Avant de commencer, je vais dire un grand bonjour à mon boss Papi Abedi. Ou à Pessibiso permission. Tous à sous a vraiment na tongo lelo na Pessibongo sous merci na Jésus-Christ, maître des temps et des circonstances. Yende mutape ça qui permission parce que babi kola la kolam kizaka na bitite. Ceux qui a pessi nzela tenga na bino toko kuta na telo ko a pessi nzela yango tozali susuwana na pasteur John sans plus tarder ceux qui caméraman nanga aza même langage nanga ya ko fongola plateau comme ça ben invité nanga ibo me capitaine ko comprendre pasteur John Nabiso to yambeli bino lelo. Bonjour pasteur John. Bonjour ma sœur. Bonne santé. 5 sur 5, Dieu est bon. On doit comprendre que 5 sur 5 pour pasteur John babé pas na ezala toujours quand on a le monde na ba veste et zekami boy vraiment on sentir que 5 sur 5 déjà. Pasteur John s'appelle vraiment koyamba na plateau na biso ya team Papi Abedi télévision. Bon yo vraiment eza bosenga ba invite ba abonné na biso ba tungisa biso tout ta boyembela biso pasteur John boyembela biso pasteur John ba pasteur John soka lobby apesa ba stratégie moko benga ngo ba schéma
apesa biso ameka pe kolakisa biso lelo bashema ya vie ndenge nini vima tokoki kokendela penda boni basango ya mboka na biso Kinshasa parce que nde ozomonela yango bafeti yango oyo babikini mikolo oyo moto ezopela sikoyo yo mpe toza na kati ya kini yango biso nao toza deja awa basango eza ndeni mpona bafete na biso ya babuna nde yango eza kosanonse tolobi bia omoni toza na le 25 décembre soko oyebi te kobomela yango nzoto soko oza mwana moke oyebi vite lukela yango bilamba soki eloko nini eza bane bamwa neti bamwa nyonso landanga bien oyebi le 25 décembre ebomisaka ebotisaka mpe esalaka nyonso le 25 décembre misusu basepelaka misusu bazolela misusu mpe bazwaka misusu mpe bakeleli pourquoi janvier mpe tosepelaka yango te lokwa décembre batala janvier ti décembre eza bien donc tokota mvula sika mais original ya kosepela eza conscience na yo ezonga bien yokanga bien oyebi nakamaki ndeko moko boye ane eloko te piaka azoluka vie telema mais amoni anniversaire nekomi pembeni abandi kokende kobeta bakope mona kosenga na bafamille ti bapesi ye $150 ekangisami ora yokela mbongo yango pasi ke nabanda kodebrie mpona tika kodependre na bato nga moko nalukela nganga mpo ajepusani ake kosangisa bandeko asombi biloko asali fete mpona anniversaire na ye ekoki abengisi bato baye bakangi bafoto batini na bawhatsapp na bafacebook bato bakepe e en tout cas anniversaire neti esepeli ou bien yoka mosunga mpe na kosaka lokola ye oui osepeli na anniversaire après anniversaire vie ebongi to osaka ndenge osalaka to kobandela suki oka nzala bafitilité ona loba oyo bafitilité bamakambo pamba Congo oyo ekomi tala yokanga Kisasa eboya mutu te Kisasa mpe ezobongisa bato mpe te Kisasa mpe ezotika bato babola te mutu na mutu zala mayele pasi oyo tozomona lelo na Congo ata ngai tata yo te me ye soki ye te kuna te nga nako kosala il faut ozalaka très malin zala mayele moko na période oyo kolongola yo moko soni na famille no babetelo maboko babi abonga te mais apesi kimia na ye moko na bato bapembe nini nangina lobao bato balingi po esimba fa simba ta $500 $1000 $10,000 te ko simbe bandaka na mutu nde na saboye na niveau na ngana tanga to te misala esate na kotikela kana na soni yo kendo telaka bandeko pona zo fufuna tike pona lukela nganga atake nzamba changa na bimisela nganga nasala nini eloko zosanga ba congolais yangwana nalo makambo so yokinga dimelanga nalo bakosambela te poso biko sambela on nzamba okotla bato prière kofungola bango nzela eza osambela te mutu kisake mutu muki ya mukili omoninga na okotsa ide na nga soko kokate salela yo mena nzela moko mutu lokola ngana kana sona Kisasa te na kola wana sepela wana koya awa na lela awa pona kolukela nganga na bomba ngana okasoni na nani na okende bimate obi na baro kuna sene to renyaka na vata obi babara bashi ya tete kasai na matonge to mela tro omoni kiria quartier na mona ya yolo na bimana ba momina nga kuna ba ibinge bele omena kasafu na ba piri moko to sanga bango staff seri moko amasa tes ba nostalgia vie ba to abo so ka zongi na masolo akala na maboko mbongo ezate ma progresser ezate bolole yoka sigonga nazwa kama peka lokumo na saka kaloka to kwe tikinga na eloko te kutu na kangela ngoka kanda na komi sikoyo cha mutu bakata na komi lokola ndumba mobali na makambo koluka misala ndumba pona kotaki no telema poluka mobali sakana soka tambola moni ba tafrena ko siko bongisa suki pa lexa tatala nana ko mone malam po za marché conclu na peso ba piste ndumba za so moni fatiri moko telema tango baba mbapine ko telema pembe tanto client malonga yeyo yo kana zo peso ba schéma ngape na komi ndumba mobali kote tu nokokende kompani wapi bimema na kote fomi ba benga ngana batu na zonga nefsa nzambe komoni na tambla kinengo tindeki ba luka mena telenga na Julie Paté wana treli nzambe nyongo ekomi ke abima ki mazuite nzambe yo fosa osala ke na fanda na tanga maboko lokola mutu abimite na tongo mena kota nzambe mitifi na poko seigneur osala ngana bonga moteki ngaboye alors ba moi itongo tipoko saki maladi to bimisa kinzoto na yo te siko zolela na nani Évitez ce sokota. Na peso ba piste clé. Soko yo kinga o revendiquer droit au monde clair na vie. Comment ba peso mutu ka ba peso carburant.
Et ça peut impaniter quand il a plein de choses on a pas client bazar te mukolo pesa férié te boni boyeko yo chauffeur andengeni apesa ba piste eza lokola yo nzamba pesa o santé o fele baninga babelaka yo atolier diata olala nzala matama ezaka complet obelaka te siko pona ko bimisela yo yo kendo lukela yo zozela nani na joyo so kanga na ba no clair moni ba tu ba fwashi ba ke ba poto baza be extraordinaire te na lo bana yo oyebi ko signer yo te na mona mutu msa kenda poto avant kende poto bete ba kopo mo ya salité ba chola ba chenjo kandi soko chiko mbongo likelemba papa e konzo tant ko mbongo atike na voyage la kenda so pe kimia a sacrifier ye na kisasa ba chola melo pese lokumu na lo bana makamba mikie ndimelanga vie ezaka na soni te tant que ça te omoninga na ko pesa nzambe faute na mukolo moko te so na lalinza à moins que ça la paix makambo msu nzamba tika rabiso ndeni yoka nzamba ko lexelo temps avant tini ko na likam a collection na piaka o piaka na o kufa te mo nyoka mape fungolo mayele o mona raté soda pas à la mawate na guerre fanyo comme un entraînement mingi so menza matiko na difficulté ko baté ba voter yo keba na ba passer ba memra bandimi lokako ko bonde la bébé ala la bonga ko sakima ke na butu ba passande ba comme si batu ba goigoi ba passer ba goigoi nzambe ebisinga ko bonga yo sa mutu mukila te yo kape yo amen sia oza mangolo wa kebo batukutu ba mona na ba ange ba abraham ba mona ba ange fara ko bonga bango saki ko lela bongo yo mto mona ange te batini ko bonga kana promesse ya matelo ko information à radio o kangi po comme ça minene o ko bela wa yo tala Pasteur John, tous déjà ensemble là, Pasteur John, abonné, nous devons comprendre que na plateau na biso, tous vraiment déjà na Pasteur John, Pasteur John, tous doit kabongo ba stratégie, ba schéma, ya la vie. Pasteur John, mutuna na biso mso ezabwe. Lelo oyo tu ko biso ke na vie po bonga, fo ba stratégie ndongo lobaka tout le temps na be mission na yo. Mais lelo to mona ba peuple congolais souvent azo kwa kizara mingi gouvernement za mabe. Pona nini so tunika o mona ba jeune ba vena ndako misala ezate. Mais bango so ba kizara ke mboka na biso misala te siko yo zala pour ou za contre. Olobi bien. Na ba jeune ba na 1000 raisons ko loba. Ondako ezwaka so ya bana te tata na pesa bana bikila makasi te mais yokanga eza pete ke lokola papa alambaka te ngai nafana kana ndako pona boboto ke tolali nta na fanda ka pona tala tata ba ke mwana malama lingi ndako ye yokanga omoni Congo kaka Congo te même partout en Afrique conseil na zo pesa yo secret ko koma na sengo na vie n'est pas dit ko koma millionnaire. Si on est millionnaire, c'est un bon petit na yo. Problème ya Congo est que yokanga. Attaque que la mwanzamba atana yaki américain, atana yaki français, belge, italien. Yokane na loba. Ngai na loba ndeboy. Na Congo, soko lingi o réussir na vie. Yokanga très bien. Maman, koyoka yo moko sonite conseil numéro 1. Soko lingi nzambe aspambola yo saole kan église. Même tu vas prier ba kama mutu a prier te mabonginde ndengeni yoka conseil on a lo baza clair longola soni ya yo moko pona ko lukela oyo pimisa yo na moi kende ko nyonso ba seka ba chola me mona clair na makambo ozo sala na zo 3000 francs 5000 francs ce que c'est mutoki o ngana bimaki atabo choli nzamba ko pesa nga santé na kima pa bike mutoki na ngande zo bomba nga ya mibale soko betaka cop ozanga ekonzo kozela mapamboli te na lo ba clair ça ekonzo ko kende pa ite oza kwa muta matela fele zanga chaîne ate o pédale mo kende ezate oko poussa kamera bana mike kufa batombola likola brique ba kama tshali likola brique o mona mike sorti classe matina 4 a poussa na muna bani fu ide na somona matete na zandu na mutu menzo ka kare saka wa wana otika na makanzi yo o bonga na ba projet. Ah, tu comprends très bien. Botika famille, et matéya ndesale. Merci landa famille. Kitoko pesa matete soke. Merci. Ah, tu comprends très bien tanti nanga. Yokanga bien. Na beso conseil vrai. Ko pesa ka mutu fotité na vie na yo. Omoninga na kotika jamais ko pesa mutu foti na vie nanga. Po ajo na komi nango eza mawanza menda komisinga. Mais ko so maela ko koma mutu na vie eza babota nga.
na bato nzamba alexanga epa na bango na bata mata 2 mois 3 mois po ba sata lokolo na pona vie ko ekola yango moninga so na bando ba ke muto aza mabe pona nga yeba ke ba ozali sumu devant Dieu po mutu to ava koma mayele sana bato ba la kisaka to komi na aja okomi yo moka to kacho ke wapi mobunga ezate siko na ajo banda na zo mayele tilelo koma erreur na ngana kabela mama nda salinga mabe koma erreur na ngana kabela yaya oh ya nanga patika inga kenda ki voyage sundolinga est-ce yaya va bonga yamo ka força kite a força ki so que ça na famille batinda batu poto nde batini bango tu baboyi ko tinda nga wana okoma kanda ke mama baba boyi ngana voyager mais n'est pas dit que 5 singa vie bako ko pimela nga voyage na bako musu na kenda na courage na ngepesi nga pe lipa mboli nano mona mutasana kisasa ta bundi pe abongi sa voyager ma kompe ko bangisa batu batu libanda poto faut amele na vie yomo na vie koyoka ka osoni te ko banga sho komi na ngote yote mutosenga mukili nzambe na chayo ozala leki obonga va mafu o ngana sala yango etalinga soki na bateli ya muke nzambe bineka komisa na yebeli kozana kime na mukine padi ko zaka mutambongo na banda kuna ba voiture na koza locataire maintenant na mwasi mona lata alliance te mais modèle alingaka nga koleka basi alliance na koza na mwasi moto lala likwa ki tikwal mais modèle to mukana tongo na kime koleka basi balai ne ponge na koza nga pia kena nzunga biloko nanga so bakiti so kanto kana tingubo bakalingela ke yinda kantuku mobimba finga mona musika lia loboko akato eleki motare ya resho loko ba shema bana nanga soko tali bango ba melaka tite bande bakola ba diata ba maya lobo ba chakula imbwa ndundo ba sangsaka na lo sesika mo mais même moi nanga kilo lokwa sakasi ya sima c'est ça bana santé ba melaka midi kite santé uti wa tala musala tata pe malonga te kimia motema moi sino mobile pesi bana affection bakola mala c'est bolinga na tebola na ndako dinda mbula matanga bodindi na sako dinda bozo mandako lokwa na château na peso ba périmètre la vie comment moi si avoir eu mutambonga chalito ya aboy akanga melini nini mobile pembo ngabi bamba lokwa bamba na kola nze ya nzete sakana yo sakana oza mboka kaisala tala asebi technique to bomba moi si te on comprend pas comme na lo ba wana na peso ba piste clé yo kanga très bien conseil gratuit est-ce que pose na kimia na santé faut lire ba soso atolera bandakala bandunda bapondo ezangani musuni soko saka na kimia santé kopile bato misuni na oyo biso yo moni koteka dignité en vie non pas mutu te age okomi nango yo te nzambe na bombi yo piaka na yo kanga mutema lobela bato bakopesa reso fo bokende nzela moko soko za bitambola tambola pona bato ko obetaka badossier nzala okokepa mutu mutu soko kabela pesi mutu bandi kochola na ba vérité yango moni nzamba pambola bato ebele te olingi kolela to libosa bato yo lokola ye mozolela nini boni boyeko yo na bana makama mike yo moninga challenger ngana lia te na msaka madame comme sis pia kati 16h to lambite moi sanga kanga na bilamba ngabite tala libala pour les meilleurs pour les pires ouais zandamba pire kuna komi butu to ngo silikela ni to aka na porte boy kokoko laisse madame babeti porte loko zana nzala soki fungola porte longia mawa libale ko kufa so sabandeko na boyete sale loko na soko article 1/02 moi saka tali kitala la lembo limbebo aziki ida chena muno ake fungola porte longia ko se ya ko seka tako ba boye toyete ma copine boye retard mabakunyo so na nzumbu esili tango ba kibe masaka ngi porte nzala bitumbebi e bandi yonga bi tango to kalenga biga mama 10 points 10 yo pende ko lata de alliance po bombi sekranda ko lata de alliance yo faut na choda alliance nete so comprendre moi si malonga bombaka mabe ya mobile soko moni moi si na libala zo livrer mobile makamuta betra ba voisin abenga mama fo momi na lo bano polele yango moni mabe na bine suka na mita na katikati comment ça c'est na la cho alliance mo kanga ba secret na ngati to boti na mwana mo zo livrer nga mi aussi sanga fa valeur donc mi bala bon so suka mbongo simaki akimi yoko masi na iba ikaka na bombi 300 obombanga 300 mais partout dans ko foutre faut ba sango ko bombanga basi mabe na ba no vérité et ana basi ba mabete moi kanda muke wolo ay ba petit na tolongwa te pas livrer nga mingi salaka ko yo zo sa faire bon ça bandiko ngalo ba pe yo mobali yo sina bomba o 4 pa na biso tape ba moni emutu na maloba boy no sana valeur ndengeni basi aboy bana 20 nyoka or nga fo mina zana mwasi oyo ata na bete mbata batu baye babika azokosa na tutaki na porte ndao moni mwasi ko bal
basi mi bakataka kitoko nde bombaka bango kitoko ebombaka bino te mama oyo ebombaka bino comportement yeba mobali olingi ntango nazotya litobi ke naza voyu koma yo tanga omoni badifito bandi kofinga nga na français po mona ke nga na tanga te fo momi nga nakokima yoyo na bana makama mike nakokima mpe ka na sa pongi lisaka nakota libaka na mwasi ya pembeni andotama na liputa na libanda mpo eza na zuwa makasi non mais ma fille c'est clair so yoki nga schéma vraiment si fa bomba mobile mama na okosa ote basi ba bomba mibali batiaka ba premier ministre andoko koleka famille moi si faut ça ki bolambi te ko beta secret libanda te kendo senga na stratégie no me ko bimso comme mobile te so aujourd'hui fa na balabala bomba mobile e baka mama koko e tela nga bikolomi balu be pesanga mapo papa na mona za na mbongo ya dollar mais koto ba changer ba zata ke changer moi pembeni yo pesanga ka fufu so ka to futi bino il faut me livrer papa au moins tata on a okende beneti poko papa yete na moni a 8 ans ye peso za na mbongo ngaka ko tele mo pa me amela donc on dépêche batem singa na sambe dambe olambi to dame to na kelobi na ton lo kwanta ndamba tika katena 2 jours place bana baza kope bimbo mbongo tango ko futa makoko na bosana ke papa yaki na butu mbongo no yango tango mobala koleka bato quartier balobani mobile ne bo de fisaka zakana bambongo ado est-ce que mona papa pesi papa le coup au moins na bato bina quartier tika bamote papa koko de retour na ibali te bambota ni moi sinda tombo na ko postila bomba papa peso honneur na ba makamba mikie tala so yokinga bien ngaba ali aso bozo ta mikolo na ndi mango me likolo hein oh muninga bali ngava na bala si yo ako George ko camion yo essence to koma mwanda yo kufanga na madimba na zamba na telenga nga kutumba libana ngo ko pesa oyanga na kokanga na baleki na mibalo ko otage sakana libala o balanga na 500 de kutu 500 bere yo nga pesa 230 mbimbe ko na ko mema bato badama ka poto consommer retard te yo sakana sema mutazi sa 3 bikolo na ko mebango 6 na ko luwa ta bato ko luwa badama ko ba pola na finale ya Damas na ko mema bango 4 personnes batemi na message zungo si vraiment. Comment on a ce qui n'a? Parce que John, a eu une ça vie na vie elle est là pour la challenger. So na mu o yobi ko miza na yo tendenga ye mo ga lobaka o ko biki s'appelle yote. Siko biso to mona lelo beaucoup plus ba congolais ba komi kwanzie mingi poto. Ba mise mfuba o mema bango na poto o mona banyamuki. Azo risquer alongo na deuxième niveau akwya tina se. Abanga teke likolo pe ko bukana, liboko pe ko bukana ka pona poto. Est-ce que poto on peut donner ta makolo kuna. Bino e utaka likolo kitaka na se pasteur John me kana ko fungo na biso na ba kone na ngato me ka comprendre. Olobi bien ezana mo biloko kitana se ezande conjoncture pe yeba. Omoni musala ate zanga mbongo soki patron ozo honorer bato zo sala na yo musu pa ki mako kasonité a traiter biso bien to bo manzo to ka ti compagnie ko bonga to ko futa mala kieba na ko sala patron ozo gangela ka bato mingi ata na erreur ko expliquer na lenga peto gangi tango bakuta na opportunité malonga bati makambao na lo na biteke ba misende ba mabe na lo baka ke na Congo nde to ba ko traiter bato te congolais so ka zuka mambongo comme ko mona bandika ko ba mbwa na mona mtaso benga mtoko mbwa kombo na epo bengo so bengelo kwa milu yepa kondimaka pa bike soki pa na ote na kolela wa yebango na samu te mazoi na yo keba so ko sa patron sana bato mikpale kyo na mbula na musala tinda bango na respect po nzamba mona mabete keba so ko sana mbongo moni mukolo kende kuna po so kende oliko kende na msamu tumosoka na kutu na baleki to bana baleke na mbula likola ko sala pa ne po sana mbongo so gangela ngaboy susi ya papa tango zo na motema nzambe pa so ko tsango rando umona mutambonga kufino noki alo makama mike on a terre sagesse botambo nekengi comment yo patron na ina mwasi nanga na l'action pona makambo bina tika na tine face la ngambongo so ko defa ko ka mwasi nanga kenebe akoy makangu na yo babilo kesema na Congo na alo bana yo kanga bien yango moninga na linga kanzambe me ko prier na ngam tu pembe na ngati na bana vérité première église ngamoko ke bana église ko prier mingi na otanga ba verser babongisa maloba po bamoni bato na TV po ba sange tala bango na sima makambo sala ka ya somo nde na moni ki misusu so bamoni bato na TV ke kabambongo me baleki ni bata ba piaka ta pesa mbongo basa commerce ezate comment so wela ko sala ba do me baleki non ba bongite ba souffrir tala ba fantirie o mona bango siko na ba boulevard ko ta fer rouge na fer jaune ba koka ya solo na ba fer glaçon so ba telemi ba tomboli ba vitre or koka ko pesa yewana avec la vérité yewana kicha vitre pesa
on a batombo on a bakoka batikala na souci ato zangi mbongo kitya vite le baketin ndeko nanga na nango tata mbalasi ya sima yo tomboli vite okimi tango okenda endika pa lo bani lokwa to salema boy yango bacholi biso yango ni bokuta na omona te batumi baka na mbongo so azaka na makambo mabe pona konyoko na batata moralement tala bango so akufi te batikala makambo bayi baka etro na compagnie ou bien abela mingi ou bien moi si na mobulu yokanga bien ba copie na bango na ba bepo bebi selinga copie muto kabela ngaso batambongo baza te koti nga pete na ndena vérité bakuta na bano olande balika na ba jeep te na ba avion bakamba kuta na ngo ya kati ya mabena bango ya sane bimalo kwa milinga ezo tumba mbisa koka ya koka tala bango ba bemba kana vile kwa makala bakocha bango groupe malembe na milinga nde komi makala mikumba na bango patron kufinde na tikiba milioni na banki tango soki tala bembe tala ne batie mbanga boyo nzoka nde muta gangela bino mingi ye ogangela na papa leko na mbula obanga te po tindika ye boye po mkona ko repasser elamba eka na mbenza moko ebimi mabe atindika papa bato lokola futa ka gangela bango atindiki pe papa boya koloba mitanga zonga mwana nga kuta misato aleke na mvula akozango pasi ibabela ndiyo naloba makama mike mama soko yoki nga tantina nga omoni Congo keba difficulté bato comme opportunité komonela bango te okosimba touche na kare pa kolo muki vare kotala yo vare kotala yo naloba no makama mike yango moninga nafungola makama mike église kende linga nzambe mais na vérité kopesa mutamukili confiance te na lobi na bima be na mwana église te bachali mutu poison église omona te na mwana te pasteur oye a tie rendre na famille bata koseli bango famille ba misala monedi basokanga yo posa na mbongo pesa ka mingi dim bango batikala ka piaka baza combien tango osombele mutu kala kina tonga bini je suis béni ora lobi makamba lokuta pa beta famille ba ya batu na lo ba vérité inga mafu domoninga sala attention kolonga ezanzambe mais ngamu ko fona kengela nga na chaba rétroviser na vie nanga kaza na bana makama mike keba ngana sana mtu n'importe qui te toko cela zonga ça le quoi fête auto toka yo ketoka tango ye ngameka musina yo foka ngelo boku muyibi okendaki na sana omona kitonga na toki comment ngo simba yanga ndoki yo c'est ça yo si ebele fête na yo na nalo bano ba fête ba congolais yo kanga tala na pesa na transférer yo vie soko yo kinga challenge batela munoko ko tsholoka mutu te pasi ya moninga yo kango souci atoko pia rien yo kela mawa nzamba kofungola ba pole keba opesi mutu sans fra tanga baluke bando tshole mingi nzamba kozong selo rankine opesi na misa basi meloko lobi mabe fo libabelanda yo vomo pesa ta ete melobani maloba mala Congo yo moni na yina ko keta pa bandeko mama na kenda pa bandeko mususu be na bima radio yo batuno ba kieselo kwa na leto so sambo ko ta prison kolia o pa batu ndemboye ngana me makapenda bana mingi te menake me mabana batu likola fufu akotanga koli yo bebe ko tunese penda yo comme sis wana te wana bana ba locataire yo anga likola sola mikile comme si le mema me mabana nakanji akotanga te wana mwana ngate akokana na ye makamba fufu comme si kwa ndoto akokana na ye bolole ko sanga ona mema ngambo mama na tuta na sete moko be pa batu likola alinga sali kamne kanga pesa ngana betela yo po batela nga fufu antenne mama na matana mesa be bina kana longwa na kitoko adube mbanga na mi yo nga se mutema lokose ne ko boma yo mwana yo ezoba yo okotika mokili kola nzala yo mama yo ipe kuna ezani yo kanga elokote mo fe mo kanga nakokufa yene Pasteur John, babi vraiment, pas Pasteur John de toko ye bapena mozindo. Pasteur John abetaki tour na mikili. Lelo oyo ba musicien moto yo ki sango ke ba kimi pe na mikili. Ce qu'on prend na Pasteur John, bas sali calcul à ma bé ou bien ba ke dans les bons côtés parce que yo penda o veka ki mikili yango. Ba sali des choix ya malamu to mabe mais ba risqué. C'est pe bazonga ki eza pe mabete po muto azana temps, so azana actualité. Bazaka na mbongo. Ya wana lobela. Tanto mingi basoka ba wana orchestre wana ou bien ba bina ka bayembaka na suku faire poto mona. Mais na vérité ba mona ke sona bango ko kakate salon de mitino na bango elingi. Ya wana bazo opportunité parce mortalité na moni ko poso na landi na musalo.
na robele estoma po ye moko lelo ka solela ngombo mbongo ngana tika na ngata na banda fi na nga mususu c'est pas sali ba mona ba clair ba tin ata na tikali maintenant muto so to zane to tambola partout to ko soela et tel état d'esprit ya mutu na ndenga zaleli mama na ko sote to comme na l'air moko chaque muta lukela bongsela yeye yo bi na musique na mona pe na bale équipe moko be kendaka beta tour na poto équipe nationale entraînement pas na babeti matite 3 joueurs bakimi andimati ka bale makomi na poto akombata mako toucher ka lokwa aw lelo baza na pesa par exemple na mona pe moi ça libal bakebeta tour no na poto pona vacances moi ça yuri kifuna atikali poto eza nango bien na misu soko lingi umela na vie toma poto ato zanga mbongo vivre à l'aise yango to lobela poto balinga batu mwindu te mais soko za na kati ya poto bako pesa droit ya vie comme si balingi yo mais awa mboka na yo sika moko za na carte électorale lokola ya bango mais tozo nyoko lokola ba pai mboka nini ende ko yakuna bafungoli ka boutique ba pesa te ka bandi ko beta ba kongole bambata soko revendiquer droit tango l'état ko ya ba pesa privilège yo bakangi ba tikuna na ka show mboka na biso to lingani te yango mena abisa yo congolais ko pesa confiance te linga il faut que ça les mabete mais ko pesa confiance te donc jitisa mboka oyo ezala mingi du côté bato bana mbongo oye biango bien on est à partout ti wapi lelo partout ko kende o azana mwa mbongo ba pesa valeur zanga mbongo mona mamonambo ato sana likambo asolo ba ko bengana lokwa muyibi zala no kana mbongo atelo bilo kuta ba ko betelo maboko combien na kisasa ba kabiba na malika ba lexi bana mbeka bango mo basokosa o baleli so bana famille talaka oboti mwana mobala boti mwana maternité mbongo bimisa ye ezate moi mutu mwa za pembele bomena na mwa mbongo so ka peso ka $10 ma okomi tala mwana botaki ndoi na oye yeyo asenge ndoi tala non poste non bana bino pe bakomo kufa mingi kwa bakombo comment mwana oboti mama abota abi kombo mwana te paso ko bengete oh retard vite faut dans qui novelas c'est qui c'est pesa que pesa mwana kombo ya novelas yo kana bakufa avant azana puite pesa mwana kombo ya Polo Simba Thomas Jean bakombo yo so mwana Thomas kufa mwana blanda kongo beso ka zalo ba kufi na 20 ans yo so ka John kufi na 30 ans banu na kaka bakombo mo uti depuis bible continue ba famille tikali baka mwana sana longa ya mboyo ozo mwana te mais yo popesa mwana komo mboyo Thomas Nzuzi kaka Rotberbic Barter des Ardas tane bana bato kufa kabilo mwana zo telema mai miyolo kwa pompe kufa mwana kufa kwa kikata mwana sana longa banganga ozo mwana sana domo ko zana lisumu ça péché yo le bele basibeta par futa teka mwana sero za marque obi équipe fa gagner mais poli otali mwana za mwana kwa ngundu mwana tole bikolo baso ko sia mikolo mwana banda kola tia koma na 4 animba te tina dese ka kotala miso kwa puku o mwana nini mamae biluka pesa mwana komba famille Polo Duzi Yamboyo Beya oyo bakomba ngote nazo biso bakombo o mujinga bakombo eza bien yo te mwana ngao sana kombo kana manaki na filme ozomona mwana kwa don nazo bana bomisi bana bino moko omona mwana ngope atola ke impise banda tongo ti 17 impise egai teach egai nak o mwana nini ma o pasela mwana mutuna bigogo pamba kombo pesi mwana epesi mwana mikungu nazo biso bana na bazali mama bana mwana ko sumba ta bapangusi 3 jours bandinzo bakitaka wana so le tika lokwe 10 o mwana badoni nyo mwana kombo pesi mwana linga kosakana te mwana mobimba so bolambi biloko tikaki na nzungu lokwa bino mikolo bolali te pa kolala te mwana soko matine azo bakisoi na lali bakolia simananga bapilenga biso ti tokotala est-ce que mwana kota documentaire mwana linga nde film na kosi mais mwana tina documentaire kosi ke jama yambo o mwana ninyo bande ko mwana doni batindi yango so boyo ko pesa nani faute pay mwana ya 2 ans ayeba ke banga pilenga na ndako kana ko lala te po basisa na tsema kama mike et puis na basi obonga te mwasi akinga bo malibala kana mbonga wenzi basi akisa pesa 10,000 francs banda or ngana bi mwasi soka lambi soso biloko atika mobala lokumu eza batolo eza ba place au mwasi mobala ko sa yo pesi mbonga wiliki okuta lipapu na kingo kolombongo
basi wana bakoma kosa mibali ya omoni mibali botikelaka basi mbongo wenze bien ata obala ete ata bapesa oka mpona zemi eya na mibali misusu lokola babiso oyo tomonisaka basi boye oui nayebi na nini bongo Pasteur George nga so napesa mbongo wenze kwa 7000 so namoni ka fufu na nga mufini kuna nzunga fufu ekangami bien trahison c'est à trahison sani ya fufu mobali fo mufini kuna sani bakutana te fufu eleka mingi fo mufini kaza na socia kokangama me fufu epile ah ça c'est amour alingi mobali ali ya bien pasa na makasi nga napesi mbongo nakuta comment ozana sani ya fufu ezobina bena bo c'est que fufu dana kati rontin trahison bana bapisi ya mona so bana ba vérité mobali fo ebaka bien lingaka mobali ali atikisi molongoli et puis kolingaka te mobali soka lingali ya bana baya ata babana nga mozo okondisa nga na ye tia bana kwa na pause et puis so na bengi mwana pesa mukucha fufu aboya la si bana mama zo simba bango bien comment mwana moni bilo nanga na lia bodia welela ye changa to bete bana basepera na loboka papa mais non faut moi na premier likucha lié troisième fois boya c'est qui fait na lia qui déjà na tondi posa papa yango na meki mais so moni ngoli abe mwana tota ah oh jeune donc na bana ba fete cheke bana ba kosa maka vérifier god ya mama so ka sokolo mona ki ba carte bomba na mbonga wenzeto etondi donc ça dit que mama mbonga nga awenze na lo bana makama mike obunga te moi so akomi na ba carte etondi akoma ko sense mobile tellement makama sanga ti o tinda a reposter o sela nga ba na lembi moko so ba carte neto so on mona ba carte 1000 azo sa tout ce que libale kufa pas récupérer banda mbongo na pembeni na pesa ba picha omoni biso mibala manœuvre te ba kucha basi kimia puis mela moi si bilamba si kamene ti boy bokala fufu ezaka plein moi ça taza auti na famille mbongo soka landi mobile ata pauvre soka lingi na vérité omona ke matama libala na ndako za différent moi ça lingi mobile omona ka matama lokwe voyage à la nyonso dimanga moi soka lingi mobile ata mobile alala ka ne toko omona ka mwana moi sinzoto ngebu akolamka na tongo ko sekalere nyonso soko linga mingi ata na pesa 3000 ko kosela kama na quartier ezaki 7000 na futi ne banyongo etikali 3000 bolinga vrai et puis keba na mobile a contrôler moi si na l'air damas net banga fa na contrôler oui misinela li 4 comment na bi ke to za 4 to lamba ki wilki na pa yimbo ngata na lambite omona ta fa to lala yo ko ta mobile nga sherifi nga bisa bakazela sino acha maboko boy mbongo a compagnie te misina nzingu na otanga ba parti tunde bakata depuis ndako za 12 parti ngale 3 ya goli ata 4 pour Hollande est-ce bana bako sita dem si non nzingu fetika la 4 comment la mukana tongo ko sa ko tela ngama ya ti trahison alingi mobile fimba te ça c'est la trahison donc moninga na commencer la li 4 na kolamuka na buto wana ke suba na sili kala na ke koma na mire lali ni nei na eba yo ngoko sanani ngo piranga na ndako yanga moko na pesa ba piste po soki biloko ezate libale koku e okufa keba pe na mwana za soki yo uti 16 ye mwana ngo kana ka mama na miyo mama c'est que mwana na sa jaloux papa comment tongo ti 16 affection na tikila kona mama ka eringa na ye na ina so na tinda eloko moi so tinda ngo mwana zela papa abino olingisi unga telibale ozolinga mbanda na quartier bape fona zo mbanda na musala kotena lia kama leo oui mobali soka ya tabana ba 6 yo moko mwasi linganga yambanga nanga abana makamba mike bokabi mabala boyebi ko bomba mibali te libali batala pembeni te so mwasi osana temps yango na loba mwasi nanga foza kwa chel atoboti bana 12 ça m'a ko chel na oya nikelanga rouge lèvre ko tonga to bi masque raté kendo somba bilamba na zandu ko bilamba etaka libala ngala bilamba ezaka 500 francs na zandu o so ko ti faire eziki bilamba lemba soko la jango ka so awela ko kita na peka yango ato bonse di fafa ki akita moni appétit wane bon appétit papa yo na pesa ba pise na rota musana ka liputa bando lamba ina sola milinga na tolo wo po lamba ki makose bela ki bakumisi nde sola milinga fotika na ona elamba tala trahison aka muke na keta masa pembeni na so kima ndenda ko komi nkale
Moi, c'est vrai. Il faut pas qu'on ait doute dans le quartier. Attends, les qui n'ont pas un système, ils balèent à y être, ça va nasser. Pour change ton attente. Pendant la personne, mon bon côté, quand on n'a pas ma carte, comment son gain. Moi, c'est une jeune fille. Comment on tombe le cas de maman carte? Rien. Non, pas piste. Moi, j'attends la balle au thé. Pour comme ça, il faut un papier. Il faut un papier dans la balle. Il faut un appétit. Attends, la carte, il faut pour manga si li. Pour ça, ça l'a chrétien. Il y a un assaut à Canazio, la maman est à la lata qui n'a pas de il y aurait pu. Et Simbio Kende. Azana Mosina, Azana Mobile na Simananga Nandako. Oh, trahison. Donc, je suis Moussate, on s'est accroché à Keng et la Golo détecté. Vraiment, si fait son bain école, tu es là, oh yo. Attends, boy, Koboya, on a Kolanda Koboya Nangate, ya fille, Koboya piège, na autre ceux qui testaient le pays là. Il faut pas chaîne la ligne, tu sais, au Kende Moussa, le Lata oh. T'en as aucun retour à Moussa, chef. Que baba j'aime que moi si na comment contrôler ngami mingi mais bola la kana kiti kwa la contrôle ngo yani wana sema kama na biso ndako tali yo te tikanga na kiti kwa nanga kukuna ntimba ba ete na peso ba piste so ko kima kama na loba dibale ko matafoli chaka mobala soko changa chrétien na ko tana ko misa $10 mutuna bomba kana baka mama abino na mona ikala pesa $10 oyo mona chrétien na tringa binsambo so monika mobile na mwasi mkemke e ko kite bakisa moi c'est à solo à 5 ans so moni moi si no mbale ko senga na mbongo na vita imana moi ça sanga chrétien mama soko changa chrétien na ko sauter okola mama ko sata des semaines bato ko kamwa mobala sanga mbongo mazelo msemisino kundeni moi c'est bi ko pesa mbali to mataka bolumulo kwa fufula masanga moto non yebi soma kamuzo changa te vraiment akia salaka te na ko tangusa na soko yana pesa mbote yoku tukolonga otalinga te misu pembeni bafaseni bandimena ngambote ozongi me okolonga misupe pembeni metano ko takana ndoko na fanda lokoti pesa na mbonga banyonga mapuka te asi na ko bimsango sakana yo bakubenga msa lopango likona yo okoma banyonga lokwa sanduku po biko sala kaite na ko sote vraiment si so monika mobala koti na quartier yambanga chaque jour on na oti voyage vraiment si so moni mobala jana sachet so lingo si mango na boy c'est qui fait biloko malongeza na ka pour boto langa sachet faut ça la ni les cas si mananga ko sa ko pepulanga na makamna ebité yango tellement ki wapi tango bana a traiter dans la télé ezani oui musika ka boye mais on sait pas poser au wapi première à traiter le boke bandole bolemba tato pusa pembeni si manga na lipekondre ma mukela sanga siko ba façon de na côté quartier si ka mama ko moni mama koko yewana mama koko moni papa tango bika na bika mbote yeyo batika yo tango boto la sako mona ti na tiki a chrétien libéré en tout cas so yo kinga na personne ba pisse kako wela balanga na $500 mikolo yo na balo pona ngele landa yo na personne ba pisse ko puisa libala pembeni ce qu'on commune biloko ma si lo okanginga katanga manzaka te zo bimate lukaka gilet ilekisa so satanga mukela ta a chrétien et on est a chrétien omonaka na bia mikila kala na puso na musu na longolo na ndunda na puso na musu na musuni to di jour mata so mani mobali ndunda lelo ngai pondu a chrétien zate kami comme le quoi dimanga mobali alingi mwasa kola mse ndunda 2 semaines tiens ou bien 1 semaine tiens bozana na kiaite bobi ko lobate na ofuto lo banyongwa quartier ndengeni kasi tiango epo melaka lo bana nga avec modération so noti musala surtout le pan au senga na sombelo abonnement na sombi abonnement mais nga kolonda ko na ye respect za rakate na bato afandi roba yonde mwasi na nga faut contrôler hein bo puisa makolo papa le kwa cortège après ya président na on est kabatu na kati ndako na kwa akede faut piste vraiment moi si mobile songa 16h30 15h30 que nous sukola sa motif et je pense que benelanga pour ma propre tala qui tala nik ata to bota bana mibali senga rouge lève na bakwase nika hein ça le ko ngako bima parce que raté na ko kuto kwa fragant bato ali ba les hommes et mata mama na kotala basi ya pembeni tata na musana ko lota ka yo faut ça cha suki le monde chebo ari mobena uti na yesa lokolo ngako panza ngo mesa ko nge rupe wana mutema nani asimbi suki oyo ko expliquer nga nani ngaka ngo nyantaba azo pesa ba pisse
otombola bolingo monaka loba kuna nzusi aye onge ana retard bafinga baloba toto cheba na ya bango nana bokolinga mwana na maternité na bimsanga ate umelaka bakanga kolo kwa nyongwa mapo bimaka te chelanga bana di yo na pesa ba piste ko botala so yo kinga et puis ngata to botilo bana 8 to ko sa bolingo kwa libale bandisi sika mwana ko lala te fo chelanga roche ngote papa ngoso botuta noe yo ya moni bana bakateti balala ka reta tinda ko bango congé simbelanga bango na ulima be yango comment na peso biso mwana suka mama na miyoyo asumbaka na lel papa ye keba ennemi andaku ye yeyo saka ozo sumbaka na lel ngana ye kalo sumbaki te kale ko pex affection yo pe to kolisi déjà bana okokende liba yomoni mibali bakola ka te bakima comment mobala botino bana comme na mwasi pembeni oyebi a chrétien te mama atanda ko ezane bonga komisa ngona lix na makanisi mobala ko za petit ngata ndako ezanga TV so osaka na kia ino kubima suite so noti musala mutu to benga tema sana sina ngai sai kila sana koti ndako na bima kate jonga ndeko le kama meso pesa ngai sai okomelinga TV na miss yonde Canal Plus yonde TNT ozebate oleki mko tutinga ko senga pardon mo lokute na ebaki te tutanga deux fois petema yo bishema te yo sala o azana mateo yi vraiment nzamba pamble na lela bino tout fort Pasteur John tozalaki ne vraiment tokoma kokoma na suka ndeka balobaka TV eza ngonga mais toko kabona bongo te moi mot de la fin na ngambo ya Pasteur John et ko sala ba abonné na biso malamu mingi koleka vraiment Pasteur John mot de la fin na yo te mot de la fin ezalaka te mot de la fin ezalaka ki na lela bango tout fort o ba stratégie na lobaka o bo soki ndoluka ngona be giso priya makasi o ba boyinga o na boti bana sisi mobala so kimanga te mama loba no makama mike tala masasa mbana lokola ekoi risque okay sengela ngo big gilet zote ya nyungu mama na loba no makama mike nika gamino ateza te nika na kekele mobala kutu na loba no makama mike avolala senga rouge avolala chaque jour chaka rouge lèvre ko ngoko bima me raté so na la na kutu na rouge lèvre ndiko lali la na position moko ya o bina na loba la taboro na 500 francs na tombola isa robe moko be isa ko ya tricot robe ngisa ko ya tricot so ko la jango bien so ngote maka mukeli pekeki ekiti lipe asenga yemo de indépendant avant alinge indépendant tout na peso ba pisse la tranga ba robe wana kena matete chelanga zazo sanga na sa bateka na linzanza tomate ko Grèce 500 francs asa to la mindunda na ngali abo yaka kata likuite liboso dumisa ko bébé so tonto sukola simisanga cantine na douche pusa lokolo na ko kanga mona motema yo ata to kapi na Rolando ko ndata sam baba ko kanga na kiss so to ko sukola meme bonga na douche fa nsanga lokwa mwa muke lokwa na kasi un piece égal comme pesa lobo pesa lokolo yo je biso ba chemin pona tala wana okolongola komba Jésus na munoko na libako na kanga Jésus aka chérie yo botali Jésus na libako ah pesa zamba pambo na botika malamu na lela bino fort vraiment. Et voilà, fidèle internaute, c'est toujours nous, Team Papi Abedi Télévision. Tout à l'heure, qui on a Pasteur John Levray, ou Abino, Mabolinga Kamingi. Na pesi merci vraiment, na beaucoup plus, na abonné, na biso, na attention, na fidélité, bo pesa biso, ya kolanda kabiso, tout le temps, na banda, kuna bino, restez toujours branchés et connectés. N'oubliez pas de vous abonner, surtout, bo tikapso, ba commentaire, bisika tolobi mabe, mbala sima toko bongi, sa na pesi mbote na et puis Missamou depuis France, ba meilleur venant yangwana mon ami de tous les temps na pesimbo te na Chado na Belgique, son na Bossanio c'est que na repêché, na pesimbo te na Corazon depuis États-Unis, na pesimbo te na Christian Botoul depuis États-Unis, na pesimbo te na cameraman nanga ya Mbinga wa qui derrière caméra, ba biso bilile bimimbo te boza poyende mutu, azala qui vraiment wana cameraman na film à Jésus, na pesimbo te na bébé Godwin, na pesimbo te na Galema we qui femme le YouTube. Je vous aime beaucoup. Bye, à la prochaine. Oh, toye lisusu yango. Team Papi Abedi TV. Team Papi Abedi TV yango eye. Makambo ebele, boko mona, bo s'abonner na Team Papi Abedi TV. Boko mona ba théâtre solo, ba émission, ba gag, ba biloko ndenge na ndenge. Boko mona yango nulle part. Kaka na Team Papi Abedi TV.
bandeko na ngai ya poto na bamboka ndenge na ndenge o baza na besoin ya publicité o baza na ba magasin baza na ba fret na bango ba transfert de fonds baza na ba salon de coiffure o noso balingi publicité eza eloko mususu te boko yaka na team Papi Abedi TV tala ba numéro oyo bomoni wana ya wana boko benga ye moko boss de boss team Papi Abedi TV bokutana boko benga ye bo solola apesa ba prix ya sepenza pona ba publicité na bino merci na bino.